Shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Partout, bono nyonso bokolandanga, vraiment, naza na esengo mingi ya kopesa bino mbote, na esengo na motema. Pona komona nzambe ndenge asali ngolu na ye lelo lisusu puke na ya kotelema liboso na bino na ya kopresente émission oyo apesa biso la valeur d'une femme. La valeur d'une femme eza émission oyo nzambe a inspira biso, molimo santo inspira pona koyaka tangu nyonso liboso ya bino kopesaka oyo ezali lokola liloba o nzambe azali koinspire biso po eyedifiaka esungaka mutu moko pembeni esika azali. Et j'espère que lelo liloba oyo apesi biso ekosala musala moko na kati na mutu moko oyo esika nyonso akolanda. Alors napesi bino mbote lisusu na esengo na ngai nyonso ya bino mama Rose, nzambe ya lola apambola bino vraiment na ba nyonso balandaka biso na makambo na biso nyonso nzambe alola apambola bao nyonso nanu balanda biso te bokende kuna bosabone boklike bapoint ya baplace ya banotification bozala notifie ntango nyonso tozotia eloko bomonaka po toza na chaîne na biso Rosana Baka eza wana makambo nyonso bolingi bolanda eza na kati na chaîne wana na bareseaux sociaux Rosana Baka. Nzambe alola apambola vraiment moko na moko ezala bao nyonso mpe bazwaka courage ya kobenga biso kokomela biso même kotikela biso bamessage vraiment nzambe apambola mpona encouragement vraiment nzambe mpe apambola bino bisika bozali. Alors po tokende mosika te lelo vraiment toye na thème oyo nzambe apesi thème moko j'espère que ekosala mosala na kati na moto moko mokolo malelo. Thème na biso mokolo malelo oyo Seigneur apesi ezali reste toujours à ta position et tu verras la gloire de Dieu. Reste toujours à ta position et tu verras la gloire de Dieu. Tikala kaka esika oyo ozali pe okomona nguya na nzambe. Tala ndenge nzambe ayeli yo kisi, tala nzambe ayeli yo esengo. Liloba ya lelo vraiment kolekisa yango ndenge nayebisaka bino te parce que oyebi te esika nini okoki kobika, oyebi te esika nini okoki kozwa ya yo parce que même na koloba mingi ezaka kana esika moko oyo okozwa oya yo. C'est pour cela je te demande na motema na nga moko vraiment kolekisa eloko te, vanda na motema na ya kimia yoka tina suka. Alors avant tokende mosika ndenge tobengaka kaka papa na biso po yende mokeli yende nyonso yende mokolo liloba akitiseli biso liloba wana ayeba kosunga biso na kati na mokolo malelo okosambela na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel Dieu Tout-Puissant, le Créateur de cieux et la terre, l'homme de Galilée, Jésus-Christ, le fils de David, oh, tu t'appelles Je suis, parce que za kombo na yo mokom o mikeli nzambe bandel pesuka na bengyo, kita nzambe na Israël na moma oyo, tikete nkolo pate moko na moko bisika kozala, akolanda liloba oyo Seigneur, tikete nkolo, o tika ete nzambe na Israël, liloba oyo ezalande tonga, liloba oyo ezalande nguya, liloba oyo ezala esengo na kati na oyo abungisaki esengo, azana kimia te azwa kimia na kombo na Jésus-Christ atiki ete o nyonso ezali lokola ya kotosa yo te na minute oyo etosa yo parce que oza nzambe simba mama na yo musala nyonso eleka na nguya na kombo na yo Jésus-Christ Nazareth. Amen. En tout cas, nzambe alola apambola lisusu na kombo na Yesu Jésus-Christ Nazareth. Ndenge na uti koloba thème na biso ya mokolo malelo ezali reste toujours à ta position et tu verras la gloire de Dieu. Et thème wana ezali tiré bongo na kati na mokanda ya Jean 5 6 jusqu'à 9. Jean 5 6 jusqu'à 9. Tokotanga bongo na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée et pendant que j'avais un autre descendait avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt, cet homme fut guéri et prit son lit et marcha. Bien-aimé dans le Seigneur, totangi liloba wana, j'espère que na ba o nyonso ba yoki liloba oyo, même ba oyo déjà ba maîtrisa ba lobi
na kotanga te parce que na mémoriser place wana. Et toza bana nzambe bao nyonso bayebi histoire toyebi ke toyokaka ba histoire oyo pardon ezala na banzembo ezala na mateya ezala na ba église eza liloba na nzambe. Mais ndenge liloba na nzambe nzambe moko alobi que il est le même hier éternellement liloba na ye pardon etikala kaka le même ezali même lelo lobi éternellement. Donc ezali na eloko moko ya sika oyo oyoka nanu te oyo oyoka peut-être ndenge mosusu mais kobima pe ndenge mosusu oyo kisi ya sika oyo nzambe ekopesa yo pour que eyeba kobikisa pe pasi maladie makambo oyo nyonso oza nango lelo vraiment tika ete nzambe alola atouche motema na yo esika ozali avant nanu tolanda mateya oyo liloba oyo ezali tokokota na histoire te penza mingi parce que pona temps na biso mais soki oza na temps na yo zwa yango lisusu même si osi otanga yango tanga lisusu yesu masiya akoinspire yo lisusu akolobela yo lisusu e okoyoka mingi. Mais na mokolo malelo naza koya kaka na mwa bref mpona koexplike korapele et après toyeba kosolola pourquoi Jésus-Christ ayeli biso lisolo oyo. Eza na ndeko na biso oyo tobengi ye l'homme de 38 ans oyo azalaki pembeni ya Bethesda. Donc ya piscine je m'excuse. Tango ange azali kokita azali mai ezali koningana. Mutu oyo nyonso azaki malade quel que soit malade nyonso aza nango oyo akokweya na kati na mai ya liboso akozwa kimia. Mais mutu oyo avandaki place wana 38 ans azalaki na mutu moko te oyo akoki kosunga ye azalaki na mutu te oyo akoki donc azalaki na makasi te toloba nanu mutu te parce que ye pe akendaki po azwa lobiko. Mais sikoyo ye ya ye makasi pour ke akende kokima amibwaka pe na mai azalaki na makasi wana te. Baoyo bazalaki na makasi bazalaki koprécéder pour que tango mwanje lorsque bakimi oyo azokima ya liboso akwei ya liboso azwi lobiko quel que soit malade azalaki nango. Mais ye azalaki kozala na ye na makasi te. Donc nde tokoki koloba boye. Mais il y a un jour Jésus-Christ de Nazareth ye azali nzambe alinga kosala makambo moko oyo elekelaka bato alinga kosala ka makambo moko oyo epesaka bato liboma alinga kosala oyo ye alingi na ndenge na ye parce que ye moko nde nzambe amonaki mutu oyo avandi liloba na nzambe eza koyebisa biso que ayebaki il savait que cet homme était malade ayebaki et puis il savait que cet homme va être guéri alingi abika azoluka nde lobiko mais ayeli ye olie apesa ye lobiko olie asala ye nyonso mais atuni ye kaka na motuna olingi obika veux-tu être guéri mutu oyo aye korépondre ye nazali na mutu te tango mwanjelo aye olie aloba pe ke oui nalingi nabika mais ye apesi ye nanu pe explication na ye moke nga naza na mutu te ye batuni olingi obika veux-tu être guéri oui je vais être guéri pourquoi alobaki bongo nalingi nabika mais ye ayebisi ye naza na mutu te oyo akoki kosunga nga oyo akoki koede nga pour ke nakweya ntango mwanjelo azali koya mai ezali koningana pour ke nazwa lobiko. Amen. Nzambe atuni ye motuna wana mpona nini mais ye ayebaki ye azali nzambe. Mai wana nani azalaki kotinda mwanjelo ezali ye moko. Mwanjelo wana auti wapi auti na lola oyo azalaki kokotisa nguya na kati na mai wana azali nani azali ye moko mais atelemi liboso ya mutu oyo mutu oyo azoluka lobiko pe mutu oyo ayebi te oyo aza kotelema liboso na ye azali nani zoka nde ye mokolo mai zoka ye nde mai mobimba wana zoka ye nde nguya oyo ezalaki kosalema pour ke bato ye nde motindi ya mwanji donc ye mokonzi na bakonzi atelemi mpenza liboso na ye atuni ye motuna mais korépondre ya mutu naza na mutu te soki totali pembeni wana na place wana mutu wana bakoloba naza na mutu te bato wana bavandi tokomona bible detaye biso bato misusu te yebisika bato bazalaki malade bazalaki ebele bato nyonso bazalaki malade sikoyo yo oza oyo aza kobela
oyo pe aza kobela yo oza koloba naza na mutu te. Mutu nani wana ozozela puke aya kokwesa yo na mai puke oza kolobiko. Amen. Donc liloba na nzambe ya mokolo malelo Yesu Masiya ya liboso tala tema apesi biso alobi reste toujours à ta position. Mutu oyo l'homme de 38 ans quel que soit azalaki na mutu te, quel que soit azalaki azalaki ndenge azalaki wana abujaki te, akendaki nulle part, achangeaki makanisi na ye te, aderangeaki morale na ye te, avandaki kaka wana. Soki totali ata donc tolinga tolandela makambo donc tomona ke ndenge ye azalaki na makasi te, ndenge pe azalaki na mutu te, peut-être mbula soki eye azalaki kozwa mbula, moi ya makasi akozwa moi, nyonso ezalaki mopepe akozwa parce que azalaki na mutu te. Siko mutu nani akoki kozwa ye pour alongola ye na place maeza azwa kimia donc azalaki kozwa pasi, azalaki penza na pasi ya makasi ya koleka na ba oyo bazalaki pembeni na ye. C'est pour cela kriaki naza na mutu te oyo akoki kosunga ngai. Nzambe amoni alobi kaka tala kondima ya moto oyo ye avandi kaka pembeni oyo kaka na ebale mai nyonso oyo bambula bamipepe bamakambo nyonso oyo me un jour ye mokolo mai atelemi, ye mokolo mwanjelo akiti atelemi liboso na ye akendaki kotuna nano motuna po asala mosala. Tango moto arépondre ye alobi nini? Alobi ebele te, prends ton lit et marche. Pourquoi yebisaki prends ton lit et marche? Pourquoi pas alingaki ayebisa ye kaka lisusu ke tikali na yo yo telema kende? Mais ayebisaki kamata etoko na yo telema tambola, azwa etoko na ye abanda kotelema akende kotambola. Bien aimé, makambo nzambe asalaka elekelaka bato. Atiki ayebisi ye azwa etoko na ye atika etoko te parce que mutu wana aza penza posa na etoko, aza na posa na etoko wana lisusu te parce que soki tolandi etoko wana ekozala peut-être esi epoli, esi epasuki esi ekomi soki ndenge nini. Mais bayebisi ke zwaka etoko na yo telema otambola. Reste toujours à ta position et tu verras la gloire de Dieu. Jour wana, l'homme de 38 ans amonaki gloire na Nzambe, amonaki Nzambe mobimba na kati na ye, amonaki nguya na ye. Pona nini? Parce qu'azalaki déterminé, parce qu'azalaki na position na ye, kondima na ye boujaki te, kondima na ye ezalaki ya koningana ningana te. Naza na mutu te oyo akoki kozwa nga mpona kobwaka ngai na kati na mai. Tozongi naza na oyo akoyebisa likambo na nga te, naza na oyo akoki koyokela nga te, soki nayebisi mutu, soki nayebeteli mutu, soki nakei mutu, naza na mutu te. Bato bazalaki me naza na mutu te, me eza kaka na oyo moko nde azalaki na ye oyo abimiselaki ye maloba, oyo atunaki ye mutuna. Nalingi olingi obika, naza na mutu te. Mutu asi atelemi liboso na ye, naza na mutu te. Mutu oyo aleki bato nyonso, me azopesa réponse naza na mutu te. Est-ce que yo mpo oza na mutu te? Na likambo oza nango oza na mutu te? Na maladi oza nango oza na mutu te? Na kozanga kobota wana oza nango oza na mutu te? Na mituna mingi ozotambola nango na mutu, mutu azomona oso olati malamu, zoka nde etoko na yo esi epasuki. Moto azomona ozoseka, zoka nde etoko na yo esi epoli. Oza na mutu? Mutu wana ye azalaki na mutu te. Sikoyo yo lelo oza na mutu. Okobenga Kingani mabe, okobenga Afrique du Sud mabe, okobenga Colorado mabe, okobenga Washington mabe, okobenga boye wa mabe. Suka nango nini? Balakisi yo bato. Bato banani? Bato bandako ya mike. Bapesi yo ba conseil ya molili. Bapesi yo makambo ya mabe.
yo ozalaki mutu oyo ozalaki kofukama kaka na nzambe, ozalaki koluka nzambe, ozalaki kotia elika na nzambe, ozalaki kotalela nzambe, kondima na yo kiti. C'est pour cela lelo nzambe ayeli yo likambo oyo na kati na émission na biso la valeur d'une femme. Aye kopesa lobi avant ozwa valeur na yo. Po mutu wana azwa valeur, po mutu wana toyeba ye lelo, po mutu wana totanga ye lelo, l'homme de 38 ans toyeba ye parce que aninganaki te, parce que abujaki te, parce que makanisi na ye ekendaki bipai te, atikalaki kaka esika wana. Alobi ezala mbula, ezala mopepe, ezala malili, ezala etoko na ngai epola, ezala nasala ndenge nini, nga natikali kaka place oyo, nazozela kaka nazwa lobiko. Mais azwaki lobiko na ye. Azwaki lobiko na ye. Jésus-Christ a tuni ye question, avais-tu être guéri? Pourquoi? Le salut est individuel. Yesu Masiya alingaki ayoka oyo ekobima na kati na monoko na ye moko. Yo ozokende liboso na nzambe, kende oyebisa nzambe maloba, otikalaka baba, na kati na motema na yo oza na pasi. Ozangi ndenge nini ya koyebisa nzambe likambo na yo na motema nyonso mobimba. Ozoloba nzambe likambo biteni. Nzambe aza tata na yo. Solola na ye, yebisa ye vérité, parce que mutu oyo etalaki ayokaki soni te, ayebisaki naza na mutu te. Alobaki te soki nalobi mutu te lobi naza na mutu te, naza na musuni te, alobi ya ye vérité. Tango batalaki vérité na ye bimi. Donc nzambe asengaka motema monoko na yo efungwama. Pona soki tokei na ekulusu totali mutu oyo pour que azwa bomoi, ye moto oyo asi aperdaki bomoi. Esengelaki abimisa maloba, a reconnaître que naza mutu te liboso na yo et que azwa sikoyo vie. Tango abimisaki maloba na ye, alobi nazo mérité kutu te. Yo zo mérité te, je m'excuse. Abimisi maloba. Mokolo liloba. Mokolo nguya. Atali, oyo alobi boy. Abimisi boy. Tika ete na pesa ye bomoi. Oyo abimisaki. Apesi epe bomoi. Telema kamata itoko. Tambola. Lelo Yesu Masiya ye kotelemisa yo. Lelo Yesu Masiya amoni soni oza kotambola nango ezali konumba lokola solo. Ozali kozanga kobeta lisolo. Kondima na yo komi koningana. Ovandi poema emiso ozotanga yo, obimi boyo ozoseka. Alobi jamais. Oza yanga nalingi obunga te. Nalingi okota na ndako wana molili te. Nalingi okutana na makambo oyo te. Nalingi okende koluka boye te. Yebake naza nzambe na yo. Nga na telemi liboso na yo, natuni yo motuna. Olingi obika. Na likambo na yo, olingi obika. Olingi obala. Olingi obota. Olingi okangwama. Olingi voyager. Olingi ozwa mokanda. Olingi ozala mwana na nzambe. Olingi otika kindumba. Olingi otika mobulu. Olingi nini. Loba na monoko na yo. Yeba kosambela. Yeba kosolola na nzambe na yo. Nga nasambelaka, nga nasambelaka, nga nasalaka bantingo, nga nasalaka bajene, nasalaka basek, me ulobaka nini liboso na nzambe? Soki batuni yo, okoloba nini? Lelo baye kopesa yo formule. Zala na motema na yo nyonso, zala na vérité, bimisha nyonso oyo eza na kati na yo. Yesu Masiya ayeba kopesa yo lobiko. Tala ye mokolo mai, mokolo wana atelemaki. Alati nzoto na ye. Atelemi liboso ya moto. Ayebisi prends ton lit et marche. Likambo nzambe akosalela yo. Mama nanga, ndeko nanga, fille, la fille, nyonso oyo kolanda ngai. Vraiment. Oyo nzambe asalaka, ezalaka kaka différence na ya bato ya mokili. Bato ya mokili e dérangeaka bango, e kotrouble bango, e salemi ndenge nini. Et puis ezalaka na référence. Ezalaka na référence, ezalaka na histoire ya kobeta, histoire ya makasi, histoire ya édification, histoire ya makasi.
parce que ya zanzambe tango ayebisi eke telema kamata etoko na yo tambola parce que baoyo bakomona ye na nzela bakoki kobunga ye parce que tango yo telemi okoyeba kosokola okoyeba kolata elamba okoyeba kobongisa suki okoyeba kolata sapato malamu tango koleka na nzela bakobosana yo bakoyeba yo lisusu te me ye ayebisi ye prend ton lit et marche tango nyonso akotambola na marche na ye bato bakomona eloko wana bakotuna kaka sikoyo oyo ye atelemaki ndenge nini esalemi ndenge nini makolo na ye ezalaki ndenge ezalaki wana ye azali ndenge wana sikoyo ye abiki ndenge nini azali na référence nzambe lelo aye koyebisa yo na likambo na yo oza nango na problème na yo oza nango ezali référence na lobiko oyo akobikisa yo oyo abikisi yo lelo oyo makambo akosalela yo bato bakotuna yo mituna nani asali soki totali lelo nani akoki koyebisa ngai mutu oyo abandaki kokweya na kati na mai mpo azwa lobiko balobi bango na pluriel bato bazalaki kobela me toyebi kaka mutu moko nzambe akomisaka mutu star ya mutu ya nzambe expiraka te esilaka te asaleli yo bolamu asaleli yo likambo tina koko na yo tina mosisa na yo nyonso ekotikala eloko wana ekozala efase te même si bakomeka ekoefase te ekozala efase te azali nzambe na nguya tika ete lelo oyo koyoka nga nzambe na nga nzambe oyo atelemisaki mokakatano wana atelemisa mpe yo na likambo na yo ya kuti na yo likambo oyo kaka soni wana koyebisa mutu olobi soki nabeteli lisolo ya mutu soki nasali boye me ye asengi yo nini tikala na se na makolo na ye kaka ndenge oso otikali na position na yo wana soki ozalaki na formule moke change lisusu formule kendo yebisa nzambe naza na mutu te pesanga formule mosusu nakosala ndenge nini puke natelema na etoko na nga natambola napesa référence ezala référence baloba ye abiki toyebi bango te toyebi l'homme de 38 ans oyo Yesu Masiya aye kopesa biso lelo à travers kobikisama na ye biso pe tobikisami à travers kondima na ye biso pe tomatisi kondima na biso à travers kondima na ye biso pe tobatisi donc oyo ya biso na kati na donc lobiko na ye eye kobikisa pe biso parce que ye azali nzambe tika ete nzambe alola apambola mutu oyo azali na problème quelle que soit forme nyonso aza nango quel que soit nyonso forme aza nango ezala maladi ezala nyonso nzambe lola ayeba kopesa ye kimia na kati na mateya oyo ya mokolo malelo liloba oyo ezala nde kisi liloba oyo ezala nde esengo na esika esengo ezalaki te ezongisa esengo esika ezalaki kimia te ye ezongisa kimia parce que azali nzambe zala na kondima ndeko na nga oyo na kati na émission na biso la valeur d'une femme Yesu Masiya inspira biso makambo oyo pona koya koyebisa yo ete aza nzambe lelo yo komi kotambola ozomimona lokola bato batiki bato baza lisusu donc oza lisusu te ngai na koexistaka lisusu te ngai na kosalaka lisusu eloko ekosimbaka te ngai oyo nakolobaka lisusu nini ngai naza kaka bongo nasilika yo osili nzambe alobi te osili me okosila soki oza pembeni na mai te parce que même liloba na nzambe alobi nzete eza pembeni na mai ekokaukaka te mosisa nango ezali kaka kobotama ezali kaka ya mai ezali kaka ya sika me soki obimi pembeni na mai okokauka okosila okosuka mais avec Dieu tu feras des exploits. Même si bato bakomona yo ya pamba, même si baseki yo, même si bacholi yo, même si batuki yo. Yebisa bango ke l'homme de 38 ans. Kamata etoko na yo tambola, tu seras un témoignage. Oko tambola na témoignage na nzambe, oko lakisa bato oyo ya ngai yango bakotuna oyo asaleli yo azana. Nzambe alola asala o star na likambo zana. Zamba lola salo star na likambo oza nango bato bakamwa tikete kimia na nzambe ekota na kati na vie na yo oyo obunisaki kondima parce que nga navandi na ndenge navandi boye esili vi na ngai esili vi na yo esili te tikala yo pembeni na mai mpo okaukaka te koningana te
nakende kokota na bandako ya banganga nakende kuna eza kaka banzete mpo nzambe nde apesa bato mayele ekoinspire jamais nzete esalaka eloko te nzete oyo eleki oyo ya nyonso ezali nzete ya esimasi ozali liloba na nzambe na peso lelo tika ete molimo mosantu ayeba kokota na kati na yo apambola yo na nyonso na kombo na esimasi